kifo. Tumepoteza ndugu zetu, wengi wamefariki na vita. Oh Baba, tumepoteza wanafunzi, tumepoteza ndugu zetu, taifa letu la kesho limeangamia. Wa huruma, Bwana wa huruma, simama tuombelezie nchi yetu ya Kongo, tuombelezie ndugu zetu walio katika mji wa Beni, Butembo, Kasindi, Lubiria, Wicha, Mavivi, Ruchuru, Goma. Oh Bunia Baba. Bonjour et bon réveil matinal dans le Seigneur bien-aimé. Bienvenue sur notre chaîne RDC Mafumbe, la voix de la résistance. Voici les titres du jour. Bandeko, Balingami, Nangai, Congolais, pe Congolaises, Escanio Suzomi Bino. Titre Nabiso Liboso, pour Namkolomolelo, Ezali, rencontre secrète. Ya Félix Tshilombo, Yena Gourou Naye, l'imposteur Joseph Kanambe Kabila, na Oyo, na Congo Brazzaville. Bandeko, lelo tozo kende ko décortiquer, tozo kende ko kota na bozindo bongo toyeba. Pona nini Félix Tshilombo atika kimboka na ye, akei akatisi ngambo yebale na Congo Brazza, ye na patron na ye l'imposteur Joseph Kanambe Kabila bake kokutana ya kobatama na Oyo, na village natal ya Denis Sassou Nguesso. Bandeko na ngai, zali likambo oyo bakongolais ebele bayebi te. Voilà pourquoi nayebisaki bino ke ngai ata en tant que molobeli ya mboka, en tant que sinzili ya mboka Congo, naza wana mpona koservir bino, mpona koyelaka bino bainformation lokola oyo. Po eza na bato mosusu oyo bazali kokumisa soi-disant misala, bazali kokumisa Félix Tshilombo par l'ignorance. Mais biso en tant que résistant, en tant que un Congolais patriote, oyo alingi mboka na ye, nazokende koluka, nazokende kolukisa ba information na source pona ya ko partager yango na bino bandeko na ngai balingami ba oyo bolandaka chaîne na bino ya RDC Mafumbe, la voix de la résistance bandeko na ngai. Voilà pourquoi lelo namonaki malamu ete na yela bino information oyo. Le 9 janvier dernier, Tshilombo Félix yena Gourou na ye l'imposteur Joseph Kanambe Kabila bakimi mboka Congo, batiki mboka RDC, bakei bakatisi ngambo na Brazza, bakei na village natal ya Denis Sassou Nguesso na Oyo précisément, bake kokutana kuna pe baboyi caméra et filmer bango, baboyi journaliste mo congolais azala na bango. Donc bake kokutana kuna kobata yango wana tozo benga ngo pesa rencontre secrète bandeko na ngai. Sans plus tarder bandeko na ngai, tika tokota na bozindo tokende ko décortiquer toyeba eloko nini bato bakende ko solola. Le président Félix Tshilombo akutanaki yena ndeko na ye, yena patron na ye, on a le belaka bino na bisaka bino mabike oyo azali ko gouverner le mboka Congo, oyo azana gouvernail ezali l'imposteur Joseph Kanambe Kabila. Donc ye Tshilombo azokipe ka deuxième place ya kozala mwana musala ba Rwanda, mwana bitinda ba Rwanda. Donc clown azo contrôler eloko moko te na kati ya mboka wana. Nazongeli yango lisusu pona yebike ba Taliban
hein bao ba mesana ko salela Félix Jalelo ba ko finga lisusu mais problème ezate biso toza wana pona kaka ko ela bino ba information moko ya sûr na ya kawa te pona ko betela bino lisolo ya kaluji na kamulete te soki na yeboye donc naza déjà na ba information ya sûr ozo utapenza na kacha mboka na RDC na ozo utapena Rwanda pona kaka ko ya ko fungola bino ba ndeko nga miso po toyeba ko lamuka toyeba monguna za nani po banguna bazaka ezaka barwande te banguna ezaka ka barwande te na ba ugande te na ba burundi na banani ba onyoso bazali ko television te congolais pe ndeko na yo azaka monguna pe mutu oyo asali ke congolais leko maboye mutu aliboso ezali congolais pour ceux qui congolais azalaka na patriotisme envers mboka na ye soki congolais ba congolais nyonso yo bozo mona bango na kati ya gouvernement wana ba occupant soki bazalaka ba patriote ba tata nyonso wana bozo mona wana ba congolais de souche mbele toza na situation oyo te o tozali ko traverser nyonso ezaka nini lokoso ya bandeko na biso ba congolais lokoso manjoie gourmandisme balingi mbongo koleka mboka na bango balingi basi balingi biloko ya mokili ba matériel bandako ba jeep koleka mboka na bango voilà situation o ba plonger biso lelo pona kaka bozangi ya kozala patriote ya kolinga mboka na bango ba congolais bango nde ba ennemi ya ba Congo ya liboso bandeko na ngai siko na bokutani ya Félix Tshilombo na patron na ye l'imposteur Joseph Kanambe Kabila na village natal ya président Sassou Nguesso na Brazzaville na Oyo précisément eloko nini bakendeki koloba bokutani wana ezalaki mpona nini bandeko na ngai mpona yebi eza mutuna oyo bakongoli ebele bazali bakose pose bakendeki mpo basolola nini bandeko na ngai bokanisa te ke bakendeki kuna mpo bakende kosolola eloko moko ya malonga mpona Congo te basololaka mikolo nyonso oyo ntango tebisaka bino tolobi ke oyo Tshilombo alekaki na télévision ayebisi bino ke o divorce nasali divorce na FCC donc tokabwani biso cash na FCC lelo na déclaré donc na tosali divorce tokabwani tosali sous-te libala o tozalaki ngana cash na FCC na Kabila lelo to nasali nini lelo libala wana na couper pont esili bandeko na ezaki lokuta Tshilombo akosaki la population akosaki ba congolais ezalaki lokuta donc na ebisaka bino nini soki bolandaka ba vidéo na ngai bandeko na ngai na vidéo na salaka na ebisaka bino ke discours oyo Tshilombo asaleli bino makambo oyo Tshilombo azolobela bino bozwa yango na dévolé botyango entre parenthèses mpona nini nalobaki ndenge wana mpona yebi ke bato oyo bozomona bato oyo baza fort na comédie baza bacomédien moko basaisai bavi de loin oyo banani bakosa basaisai na bavi de loin batéâtre oyo bacomédie oyo basalelaka biso bakosa po théâtre oyo bandeko na biso ya bacomédien oyo bavi de loin basaisai basalelaka biso théâtre wana okosala yango pendant 10 ans mpe okufi pauvre osala yango pendant 10 ans mpe okufi pauvre mais siko théâtre oyo elekaka na kati ya mboka na biso na gouvernement de la République démocratique du Congo soki osala yango kaka pendant une année je dis bien pendant une année voire même 6 mois okomi millionnaire. Donc voilà pourquoi soi-disant politiciens congolais, soi-disant les dirigeants congolais, sont continuer na katia musala oyaba comédie na ba comédie. Na bisa bino obi ke bocha entre parenthèses. Pour Tshilombo à cause atalate
Donc c'est un menteur né. Chilombo na lokuta moko azo respecter ta peuple. Pour un président qui ment de la sorte, franchement, un soi-disant président qui ment de la sorte, tina mon côté, aleki na télévision, ayebi ke ba congolais bandima ka kanyo soyo, bandima sentiment de l'équipe, ba sentimentaliste moko na mona te ba congolais. Aleki, alami bino, a roulé bino na kacha farine. Oh, libala ngana FCC to esili to kabwani lelo. Ba congolais ba beti maboko. Ba congolais ba beti maboko. Eloko to bande ko sela yango yo. Nzoka obosa nike ba téléphone yani. Bobosa nike ba téléphone yani bande ko ngai. Chilombo tous les jours solo la kana patron na ye les posters Joseph Kanambe Kabila. Ba solo la. Preuve aneke. Siko makambo oyo bakendeleki esalaki ke bakatisa na ngambo braza kuna. Donc balobaki na turu oyo ke makambo oyo to solo na téléphone te. Il faut to kutana. Fara face à face. Ndeko pesa ka ba stratégie moko bien ndenge nini na ko lamba lisusu ba congolais ndenge to mesana na lamba bango lisusu. Siko il faut to kutana wapi? De ba bengi l'avocat du diable. Le président Yanani à Congo Brazza, Denis Sassou Nguesso. Pour y passer dans le popo yo. De a proposé bango boya na village natal na ngai na oyo kuna mtu moko ko nini ko déranger bino a ko salate. Bango nyo ce n'est pas comme ça kuna. Le 9 janvier dernier. Eloko bakende ko solo la kuna bande ko ngai ngana bino question mark. Mais eloko malonga bakende ko solo kuna ezate. Bakende ko solo nini? Donc ba stratégie kaka. Guru azopesa élève nae. Donc Kanambe akende ko pesa ba stratégie mususu. Ya ko nyonga peuple congolais. Ya ko verrouiller accès na présidence na 2023. Donc yako kimisa musika ba soi-disant opposant ba tulokola ba bemba na ba katumbi bande ko ngai bino moko boyebi eloko nini salemelaki bemba Jean-Pierre Bemba na Moïse Katumbi. Donc ba kota ki na porte na grande porte ba kota la ki na grande porte ba bimeli na porte sima. Bakote ni na grande porte toke komona mokonzi ya mboka. Bakei po wake komona mokonzi ya mboka. Po totala ndenini tokobongisa mboka. Eza makambo kobongisa mboka de maki bango te bakende kokuta na Chilombo. Bakendeki na bakaye de charge na bango. Mais sikoyo babosana kike. Eza système ya arrosé. Donc, Chilombo c'est là qui bango déjà avance ça que assez akendeki déjà okutana na nini na guru na e. Guru na e déjà c'est personne qui est déjà ba stratégie nini il faut utiliser. Tango bango siko baké siko okutana na ye bakena espoir que ndenge déjà a tozokende ba kaina biso en charge force bango en compte. Donc a kosala o biso toza ko senga ye. Bango pe bakendeki na bakay de charge na bango ya ndenge ni ba intérêt personnel. Donc au lieu bakende na cahier de charge ya koloba ke awa tozokende to memela ye to kende kolakisa ndenge Congo eza na kati ya sécurité to kende kolakisa ndenge to sala to luka moyen ya ko sécuriser mboka to luka moyen ya ko chasser 20 000 soldats rwandais oyo ba infiltrer armée nationale ya Congo to tala ndenge nini to ki ko tia pe na kati ya mboka to tala ndenge nini to ki ko to créer misala tete bakendeki na bulu wana te bango bakendeki na bakaye de charge na bango ya ba intérêt personnel. Bemba kaye de charge na yo bakendeki nango ya ko déclarer 7 millions oyo azali ko déclarer et pas ya gouvernement et pas ya nini
ndeko na ye nani Chilombo ya ndako na ye basakajaki soit disant que basakajaki ndako na ye bapiaki mboka na ye ndako na ye. Donc les actions qui n'a fallu ceux qui a 7 millions, il faut le gouvernement est dédommagé et que c'est un bon roi. Dans la cahier des charges européenne Bakendelaki. Le koso bemba ekobomaye, le koso ya bongo. Le koso ya bongo ekobomaye. Yango na nzo dai sakabino lobike Congo mboka na biso zanga chance. Donc ba politicien nyonso bozomona na kati ya Congo. Bango nyonso soki na bi bango nyonso sans exception. O politicien nyonso azali na kati ya Kinshasa wana bozomo bomonaka asalaka ba discours, ba long discours, azolo ba ngai nazana peuple ni so bona boy bango tout moko alingi peuple te. Moko alingi peuple congolais te. Olie ba kende na ba cahier de charge. Balobi ke bato sto bengana Kabila kende. Biso to tikali pona peuple. Mais bazo kende na ba cahier de charge. Bemba que non, il faut que dédommager ngai na ndako na ngai. Donc likambo ozo préoccupé ye na minute zawa owana. Moïse Katumbi yebe Moini ennemi mususu ya ba congolais ye wana. Complice mutu ya Kagame 100%. Moïse Katumbi wana bozoma. Yé pas qu'il y a cahier de charge na yani. Ba entreprise na eza kote ya Katanga. Eza na shaba kuna na Lubumbashi, ba entreprise na soki ya pétrole, soki ba entreprise na yozo nini wazo sala bazo exploiter ba minerais. O wana pende memaki akende ko sa Félix que non, il faut penser ba na ko sécuriser ba entreprise na ngai tala mbongo ezoko ta boye, il faut ngape na banda ko donc batuana, mais siko beba kiteke. Félix asi akutana ki na guru na bango c'est parce que stratégie mususu tant quoi Félix a boyeli bango la bimeli porta sima Sony batata mobimba bolingi mboka Congo te intérêt personnel deux ali ko préoccuper bino. Bomimeli porta sima Bemba na Katumbi miyibi mususu bango wana ba ennemi ya peuple congolais mususu bango wana bozela mukolo na bino ezali bozela mukolo na bino ezali bonyoko li peuple wana mingi bonyoko li peuple wana trop souffrance ya peuple congolais lumbi solo souffrance ya peuple congolais elumbi solo banyokwami donc bonyongi bango na façon moko na monate. Depuis l'indépendance la République démocratique du Congo n'a pas été président digne de son nom. Ils ont noté un président franchement on appelle ça qui est digne de son nom, alors que les pays ont mérité mieux. Mboka on ont mérité mieux plus que bino ba clown ba tintin ba prostituée politique. Voilà l'autre bien la théâtralisation politique. Théâtre. Nana ça souffrir petit peuple. Nana ça souffrir petit peuple. Malgré tout ça, quand mboka wana te mais tout ça atteint physiquement, moralement, tout ça atteint parce que mutu nyonso congolais nyonso ça libanda mboka. Asana ndeko. Na kati mboka wana. Asali na ndeko. Congolais moko takoyebisa ngaka lobike o tete ngana ngai bandeko na ngai nazaka na ndeko na nini ya na Congo te biso to ala bandeko ba prostituée politique ndenge wana ba ventriloque ba mususu pe ba suiveur taliban ba mususu pe ba suiveur taliban sala okumi sala jalelo a celle bino ba dotani chien o ba saut de mouton 400 millions o ba débloquer qui est na muyibi mswana ya kamera côté na poche zama mingi pour na peuple congolais mesana mingi na mawa bandeko na ngai to mesana mingi na mawa. Po soki ezalaka ke otrahir mboka
ozwi mbano na yo bapandre yo publiquement baexécute yo mpenza publiquement mbele buzoba nyonso ya bakolabo na batraître oyo esila na kati ya mboka wana. Mbele buzoba nyonso wana esila na kati ya Kongo wana. Kongo aza na facilité ya kotrahir mpo ayebi ke bakolembisa ngai. Ata soki na trahir soki na bongoli maloba bakoyokela ngai mpe bakolembisa ngai. Voilà nous les Congolais comment on est. Un traître. Attends, na kati ya Bible, Nzamba bandako loba. Boy effacer ye. Boy effacer pe libota na ye. Po eza singa. Singa ebanda na ba koko. Ya Chilombo oyo. Ya traîtrisme. Ekiti na tata na ye. Tshisekedi wa Mulumba. Lelo eza na ekiti na mama na ye, mama Marthe. Ti lelo eza na bana. Traîtrise mais on continue kaka. Eza singa, eza lien. Yango wana Nzamba bandako nini ordonné na kati ya Bible. Soki bazui traître, soki bakangi traître. Donc bomi traître wana, bon nettoyer pe famille na ye. Voilà. Osoki botiki, bana wana bazali kokola. Botiki bana balobi yote bana nitso bona baza bana botika bango banini bakokola. Jour mosusu singa wana bakwendeke pe kokopere na ba ennemi. Pourquoi vous regrettez? Vous avez déjà trop tard. Bon, nous avons la Chilombo. A commencé à niveau où ça peuple, Mikolonyonso. Tout un peuple. Azomi Benga, homme intègre. Un menteur de mauvais goût. Il y a mauvais goût, il y a la Chilombo. Kokoza peuple ni tout ça bona boye après abeta la bashita sima abadoke ndeko kutana na nini na guru na ya le poster wana nini kanambe pour que nous puissions ba stratégie bande ko ngai bon monter que c'est grave. C'est très grave bande ko ngai ba congolais bino soki bozo mona ngone tilikambo moko boya maseki mais c'est grave. Est-ce que le peuple congolais a le bon la distraction? Poto sala musala mais yemo ko sana kacha distraction yemo ko sana vraie distraction ye Chilombo ngo ya kanisa l'équipe de Congolais nyoso maele Chilombo l'équipe ba Congolais nyoso maele ozo l'équipe ba Congolais nyoso maele te ozo ka chance kaka abacha yo kwa na ebonga wana po ndimaki ndimaki ko sala la bango ozo bon eza kutu chance te ondimaki ko sala la bango ke bochanga wana ngai nako lege bino mboka likambo ozo sala voilà ce que tu es en train de faire pour Kagame. Mais quand on sait que l'équipe a congolais ne sont pas les Chilombo. Oh, bateau oyo. Bapekisa ki osala musala na yo pendant 2 ans. 2 ans yo lekisi na pouvoir, 2 ans lekisi na pouvoir ya koswana na bitumba. Ya pamba. FCC cash. Donc on a pouvoir 2 ans ya pamba ya koswana na bitumba yona guru na okabila yona bato ya FCC. Mais tokamwe lelo union sacrée soi-disant yo fondateur bato ya FCC kaka bato moko wana obabanda uchoka bato dans les roues bango yo obengisi ozoko sa lisusu ke yoni nsobo alors que yoni tozo bengisa bango parce que la preuve en est menda lobaki menda lobiye moko menda lobiki yo mto invitaki po ya ko chia yo men aya ko sali sa obosa na musala mtu lokola mende wana conseil ni na kopesa yo Lambert mende wana conseil ni na ko kopesa yo Chilombo. Est-ce que na Congo penza bozangi ba jeune o penza bazana makanisi moko ya nani ya makanisi moko ya sika mo pepe moko ya sika oyo ba oki penza oyo oki ko approcher soki penza olingi penza ozolinga penza nini développement mboka wana soki penza ozolinga penza ba congolais ozangi penza ba jeune oyo penza batanga o penza na ba batanga te me patriote o penza oki ko sangana na bango botana neni ni boko faire avancer mboka wana. Est-ce que bazangi na kacha Congo wana bazangi te
yo zo pona kaka ba vielu wana boyebani boyebani binonyo soke bozana kata manjoa boyebani ba secret na bino boyebani mende conseil na kopesa mutu ko la mende wana pe akomi arrogant mende akomi arrogant po bengi sakiye opesi invité aya ko choma maboko na kati ya union sacrée mende à part ba conseil ba kisi ko kone ko ba kisi po ozala na nini na ozala na moto ya kofandisa penza po na 2023 po na biki eloko ezali ko préoccuper yo na minute oyo eza 2023 déjà donc guru na se apprécier la stratégie ndenge nini oko matel sous ba congolais pour na 2023 na 2023 oyiba vote otika la sikoyo libéra ka ndenge bomesana ba président africain ba dictateur na ba dictateur obengi mende moko invité mende alobi yango okowanga na yango te mende alobi ke ba invité ngai na ya ko chae maboko siko yo franchement Chilombo mutu lokola mende à part ba conseil ya kisi ya banganga kisi ko ndeko pesa oso ki ba loge ke ndoko tana loge boye ke ndoko tana loge boye ndenge ye moko mende atambola kana malete oyo tondika banini ba bike kona kati ba manzaka batu ba suki batu ba statuette na kati ba biteni ya ilamba ya rouge conseil nini menda ko pesa yo à part ko yiba ko détourner ko bomo ba congolais ko bomisa ba congolais parce que mende ye pe donc signer na impact. Voilà Batozo qui est Kobenga. Mais dans le avec arrogance. Mais dans le Bible, la coalition gouvernementale élargie, ça veut dire coalition. FCC cash. Reste en place. Et on élargit au débauché politique, na bato la mouka, pe bato ya bahati. Parce que quand on élargit une coalition, on ne tue pas la coalition existante. Voilà ce que Mende vient de dire. Donc la coalition gouvernementale est élargie. Tant qu'on va élargir la coalition gouvernementale, on va passer un combo union sacrée. Pour on a dit que les Congolais qui déjà FCC. Donc boule wana théâtre wana Kabila dem toza likolo na Kagame. Donc va passer boule wana ba yo le bela Congolais que yo na FCC déjà ko kabwani. Wana ba Congolais ba ko sala apaiser. Sikoyo tango ba ko sala apaiser yo sikoyo oko créer union sacrée. Na union sacrée wana kaka bato ya FCC wana nde bakoya ko rejoindre yo. Donc ko sala neti bato wana ya union sacrée babwa kisi mokonzi na bango Kabila Joseph Kanambe. Siko ba ko rejoindre yo na union sacrée. Siko na union sacrée wana ba congolais tango ko union sacrée bakoloba ke eza parti ya sika. Alors que kaka bato moko wana o FCC bango nde bakoya na union sacrée. Na union sacrée wana sikoyo bokobana continuer kaka ndenge bokobanda ko sala musala na bino depuis kala ozomo mais sous forme ya union sacrée alors que nasima FCC cash donc balongoli ka kombo FCC nde ba union sacrée mais ndalobi yango alobi to élargir nde nini coalition pour na ba débaucher nini on a élargi au débauché politique na bato ya lamuka pe ya bahati bango peso ko balingi ba ya rejoindre biso bakota na navire to sala nini to kamba navire mais to ebike mokonzi na biso azaka moko l'imposteur Joseph Kanambe Kabila malgré asali neti akimi Kinshasa azana Lubumbashi ni tout ça boye na boye mais Chilombo biso la kana tous les jours yene mtozo peso ba stratégie nyonso yo Chilombo okokosa bana mike ba bota milelo Chilombo biso tozana yo on va penser que j'étais à l'œil. Tozo landela makambo nyonso Chilombo. Toyebi nyonso oyo, ozolingo sala, nyonso ozolingo ko sala Chilombo. Mende un grand prostitué politique, peu arrogant qu'il est. À ça se permet de pas penser au conseil Chilombo. Yo conseil ce qu'on amène que Chilombo il faut ça attention à ne pas drainer des bonnes graines et livrer. Kokamwa. Mende a commis bonne graine. Lambert Mende, Tchako National, a commis bonne graine. Ce que Mende na lokuta ya Sarakarango bande ko ngai. Pour y Mende, na ite soki ata donc Félix lokuta ya Zanango. A commis Mende ata na chevite. Pour Mende mama ngai ya koloka. Ya Mende na ebi kutute.
na yebi kutu te ye ya koloka ye peza ya koloka siko conseil nini menda kopesa mutu lokola Félix nzambe na ngai ye Congo bakongole basala nini mpo na otala dio wana ya Mende na Chilombo ke Mende azopesa conseil Chilombo en tout cas nayebi te Chilombo ngai eloko ezopesa ngai kanda na makambo nyonso eza nini Chilombo makambo oyo ezali essentiel mpo na mboka ya kipaka yango te un président il faut bana kosala part na makambo oyo ezali essentiel mpo na mboka na oyo mpo eza essentiel te bato ya este kuna totikaka bato ya este mpo Kongo mobimba eza na insécurité totale mboka wana eza na insécurité totale. Que demande le peuple Chilombo? Que demande le peuple? Population zosenga bikolo nyonso, ça fait 20 ans, surtout bana ya est. Bazali ko senga la paix. Rien que la paix. Po bayebi ke misala ko créer un côté Chilombo. Bayebi ke kolia, nini kolia jusqu'à leur fin, o sala yango pété. Ozomona sikoyo eloko ba zosenga yo en tant que mokonzi ya mboka sécuriser côté à est kuna mais bande kona ngai ya est botika ngape na répondre bino bozela eloko moko te et pas Chilombo bozela eloko moko te pas Chilombo bandugu yangu ya est musingo ya hata kitu kimoya ya muzuri yenye toka kwa Chilombo. Acha nibambie kwa Kiswahili. Tika nalo bele bino na Swahili. Musingo ya hata kitu moya yenye itatoka kwa Chilombo ya muzuri. Rien de bon ne viendra de chez Chilombo. Chilombo iko complice ya maneno yote iko napitika mu est. Ya maneno yote iko napitika mu Congo. Ba enlèvement, ba viol. Va pillage, va assassinat, va massacre, va génocide yote kunafanyika mwele nchi. Chilombo iko complice. Banduku yangu mfungule masikio musikie. Chilombo azali complice ya makambo nyonso ya mabe azali kolekana kati ya mboka wana. Rien de bon ne viendra de cet homme. Jour à libérer mboka wana. Ba Rwandais, ba Ougandais, ba Burundais, tous les collaborateurs congolais qui ont collaboré avec les occupants, y compris Chilombo. Mbano kozalaka moko. Châtiment kozalaka moko. Il n'y aura pas de châtiment. Non, il n'y aura pas de châtiment. Na minute autant que congolais ça y coller là. Boutou moni. Ba mama bazo kende ko bota na kati ya ba brousse. Bato bakende ke su bilanga te pona ko banga. Oke bilanga ba kozonga te. Ba viol. Ba ser na biso côté est kuna ba sali boye ba sambwe pona ba viol ya mikolo nyonso. Est-ce que possible ka Chilombo alobi? Oya sali na video ya Chilombo aloba pona makambo ya est. Oya zo condamné makambo oyo ezoleka na kati ya est oyo azo condamné ba Rwandais ba Ougandais atindelanga video wana voilà un président voilà musala na ye voilà l'essentiel oyo ebongaki abana kotelemela mikolo nyonso bozwele biso makambo moko ezanga ntina ya baso de mouton bozwele biso makambo ezanga ntina ya ba dodane géant oyo asaleli bino oyo atongi balabala oh atongi building aussi longtemps population ezali ko kufa mikolo nyonso bazali ko violer bazali ko décapiter bato mitu bazali ko boma pourquoi on te retire bino ba photo te bon monde ba exaction ezali ko leka côté à est kuna bozangi mitema to ndenge nini okanza ke bauta na mabanga
bato bazali kokufa bino bozolo betela biso ba masolo ezanga tina baso de mouton. Bozolo ko betela biso tina makambo atongi building, abongisi balaba. Qu'est-ce qu'on a rien à foutre avec ça? Qu'est-ce qu'on a rien à foutre? Na bilo moko ezanga tina baso de mouton. Attention qu'il a créé comme ça. Attention qu'il a créé comme ça. Mais tu peux pas comparer vie à Batou. N'a ça là. Incomparable. Yo on est tango Yesu Christ on dit ma ki kotika bokonzele na lola kwa kitawa na sepona nini kapo na mutu pona kangana yo. Mais yo zo ba matériel zo ba building ba nini oche devant mutu. Ozo zo mona valeur plus que mutu moninga na mutu. Makile zo so pa mikolo nyonso na kati na nini na kati mboka wana. Partout. Na kati mboka wana. Est-ce que possible boyoka chilombo telema ta ngolo moko aloba? Possible boyoka ta ngolo moko chilombo telema boye akondana ba acte nyonso de kaka na kati mboka wana. Mais posons-nous de bonnes questions. Comment on peut battre mibimba batanga, batata mibimba mama mibimba ba jeune. Chira mbasale biso autonga nini? Eloko ni na autonga. Kinshasa ça vide. Kinshasa ça vide. Tous pas les derniers. Kinshasa, c'est ça nini Kinshasa. Mabulu. Ce qui mboule no comme apocalyptique quoi. Muto alobela bino na monoko nini po boyoka. Ba congolais. Botika okumisaka biloko moko ezanga tina. Botika okumisaka mutu po na uti azamuluba neti ngai. Toti na région moko. C'est du n'importe quoi. C'est du n'importe quoi. Au lieu de les mélayer, bande de biso bazo kufa mikolo nyonso. Bande de biso bazo kufa mikolo nyonso bazali kokufa. Na minute oyo nazali kolobela bino awa nazo sala video oyo. Na yebike kuna na nini bande de biso bazana kati ya ba forêt. Bazana kati ya ba brousse na bana mike. Aibite so ya kolia nini. Mais yo nzamba pesi yo chance, ozana chance ya kozala sika moko oyo, ozana chauffage, ozana ndako, ozotambola zokende musala. Au lieu de penser à tant na batu oyo bazali konyoko amo bazana na nini, ba innocent, sans défense. Ozokende okumisa mutu azokomisa bandeko na yo. Pour lingi batu bayoka yo, ba pesa raison. Deuxième sujet na biso bandeko na ngai. Deuxième sujet na biso. Que demande le peuple? Que demande le peuple congolais? Félix Tshilombo. Yebisa biso. Pourquoi ozoko wa sécuriser mboka te Félix Tshilombo? Yebisa biso. Pourquoi ozoko wa sécuriser mboka te yo en tant que le garant de la nation, le commandant en chef, soi-disant le président de la République démocratique du Congo. Ndenge nini elingaki ezala eloko ya liboso ya yambo oyo elingaki ezala préoccupé yo mikolo nyonso Tshilombo mpona koluka kosécurize mboka wana mpe kosilisa batuerie, baenlèvement, bakidnapping, baempoisonnement oyo ezali koleka na kati ya mboka wana mpona ozoko kosala yango te. Que demande le peuple? Félix, pourquoi on a bengana 20 000 soldats rwandais Oyo bazali infiltré, Oyo bazali ko sala officiellement na kati armée nationale congolaise. Oye bien, très bien. 20 000 soldats rwandais ba intégra basila ko sala massacre na Congo mobimba. Yo Félix, yo na guru na yo l'imposteur Joseph Kanambe Kabila, bo amnistie bango, bo intégrer bango na police nationale, na armée nationale ya Congo. Est-ce que wana ne président Tobenga kana Swedi Mazarao?
wana nde penza ba congolais penza bo misi ba congolais ba zoba bon lobi ata soki to intégrer bango na kati ya armée ba congolais ba kosala nini bozana bino na raison baza na kati ya armée ti lelo bazosala ba congolais soi-disant les députés soi-disant les parlementaires balobaka nini rien bayebi bango nyonso bayebi yango bato lokola bazakari babaso batiako mosusu national bango wana koloba mingi, parler beaucoup, mais sans rien dire de probant. Vous voyez très bien, 20 000 infiltrés, les soldats à Rwanda, dans la carte armée nationale du Congo. Parce que bien organisé, attention qui pense que FARDC, botini ya mon front. Na ba Rwandais na kati. Et kolonga ka bitumba journée. Hein, Félix? Quelle demande le peuple, Félix? Le peuple congolais. Pourquoi, yo en tant que président de la République démocratique du Congo, on dit makate que, on dit makate que y a peuple congolais que on est agressé par les Rwandais et les Ougandais. Peu olingi que diaspora akita po bobo kisamboka. Bandana koyebisa bandeko na yo ba congolais bazaka chamboka. Otelemi penzo tali bango kaka neti mzee Laurent Désiré Kabila salaki. Mzee Laurent Désiré Kabila lobaki yango alobi ke qu'est-ce que vous voulez que je vous dise encore? Bolingi na sala bino dessin. On est agressé par les Rwandais et l'Ouganda. C'est mzee Laurent Désiré Kabila lobaki yango. Mais yo depuis ba journaliste ya mindele batunaka yo que bato bazolo ba Rwanda ndio ezali ko agresser nini mboka na yo. Mais yo lobi ndenge nini? On dit makate. Tala mute on mabe ozana mo Félix. Oyebi très bien que ba Rwanda nde baza likolo ya massacre nyonso ezali ko lekana kati ya mboka wana. Plus de 16 millions de morts Chilombo. Mais oanga na kango Chilombo. Oanga na kango pona ko bakisa motema mabe. Ozali nango e pa ba ndeko na ba congolais. Mais mukolo ezali. Félix. Pona nini mwasi na yo Denise? Jezabel, et moi sinon on a Denise Wana, dernière dame. A Kitaki na Rwanda, a qui a adopté 200 enfants orphelins. Alors que na Congo, ba orphelin bazazi wente. Est-ce que vous pouvez expliquer peuple congolais pour l'année? Denise a kende kozwa 200 pour adopter 200 bana orphelins na Kigali. Et pas ya Moïni ya Congo munene nani Paul Kagame aye na bango na kati ya mboka Congo alors que na Congo ba orphelin bazazi wenze. Voilà la demande du peuple yangoyo Chilombo. Voilà que demande le peuple. Que demande le peuple Chilombo? Pour la nini otika kimboka na yo okatisi na mboka ya Braza okei kokutana na patron na yo l'imposteur Joseph Kabnambe na Oyo na village natal ya Denis Sassou Nguesso bokende kosolola nini Chilombo. Voilà la demande à peuple. Voilà mituna à peuple. Bokende kosolola nini? Trahison na trahison. Très yango na kati mboka wana ona na mona te. Trahison na trahison. Yango na exekibino problème ya singa. Problème ya nini? Ya lien. Ebadi na bokoko. Ekiti na tata na mama. Ekomi na bana. Trahison à trahison. Donc génération nyonso wana, il faut penser qu'on nettoyer yango na kati ya mboka wana. Moko lezali. Ozali motema mabe Félix. Chilombo. Oza motema mabe. Tu sers à rien pour les Congolais. Pour mutu noti ngai trokola ngai yo ndinga na saliawo. Jamais. Na kozela ka telo moko te ya malonga et pas na yo Félix. Jamais. Na monité
na monité, franchement, na monité. Tika tokota, na troisième ligne, si j'ai un abisso asuka, o ezali Sud Kivu, un abattoir humain. Sud Kivu lelo, ezali abattoir humain. Po bato bakufaka kuna mikolo nyonso, ata abattoir yango babomaka bangombe, bantaba banini. Bazala pe na ba chauffeurier, oya koboma. Mais na Sud Kivu, tous les jours, mutu akufaka. Na ba Goma, ba Beni, ba Uvira, ba Butembo, hein? Ba côté Kalemi kuna, tous les jours, mutu moko efa akufa. La vraie question à se poser est celle-ci, les Congolais. Qui sont ceux parmi nous qui sont prêts à perdre leur vie pour que la population puisse être autodéterminée? Voilà une bonne question que tout Congolais patriote doit se poser à ce moment, en ce moment. Qui sont ceux parmi nous qui sont prêts à perdre leur vie pour que la population puisse être autodéterminée? Parce que tant que les Congolais ne seront pas prêts à perdre le peu qu'ils ont pour leur souveraineté, les Rwandais, les Ougandais, autrement dit les occupants, continueront à dormir sur leurs deux oreilles dans leur nid. Tant que la jeunesse congolaise se limitera à la dénonciation des façades et ne sera pas prête à passer à une autre stade de la contestation, les occupants dormiront sur l'air des oreilles. Nous sommes un peuple qui prône la non-violence. Et nous sommes un peuple qui prône l'intelligence. Mais si quelqu'un vient de taper votre maman devant vous, vous n'allez pas dire à cette personne qui tape votre mère, je suis non-violent et je ne peux pas te toucher. Et notre mère s'appelle la République démocratique du Congo. Nous sommes un peuple qui prône la non-violence. Et nous sommes un peuple qui prône aussi l'intelligence. Mais si quelqu'un vient de taper votre mère devant vous, vous n'allez pas dire à cette personne qui tape votre mère, je suis non-violent et je ne peux pas te toucher. Et qui est notre mère? Notre mère s'appelle la République démocratique du Congo. Il y a des gens qui sont violeurs de notre maman. Des gens qui prennent plaisir de violer et de piller les richesses de notre maman. Mais nous sommes là en disant, ce n'est pas bien, mais on ne les touche pas. Nous, ces enfants, nous sommes là en disant juste, ce n'est pas bien, mais on ne les touche pas. Il est temps, Congolais. Il est temps d'attraper les gens qui violent notre mère parce que l'autodéfense est un principe universel. Il est temps. Il est temps. C'est maintenant ou jamais d'attraper les personnes qui violent, qui prennent plaisir à violer et à piller notre maman. Et le mettre hors d'état de nuire. Parce que trop c'est trop. Trop c'est trop. Souffrance à les Congolais et le misolo. Nani a évité que les Congolais allaient souffrir. Nani a évité que les Congolais c'est un peureux. Nani a évité que les Congolais allaient gagner été. Nani a évité que les Congolais attaquent un intérêt personnel. Nani a évité que les Congolais attaquent mboka pour ndako na mutuka na jeep. Les a passé mingi. Les a passé pemawa. Les a passé pemawa. Les a passé pemawa. Bande kona ngai. Les a li passé mingi. Les a passé mingi. Oh Nzambe, Nzambalola.
ezali pamba te na bengi yo mosungi ya bato po yo mema ngambo mitungisi na ngai po yo mema ngambo mitungisi ya Kongo papa yo mema ngambo mitungisa ba Kongole oyo mema ngambo mitungisi ya bibi papa yo mema ngambo mitungisi ya Kongo yawe yo mema ngambo mitungisa ba Kongolengo payo kumba ngambo pona mitungisa ba Kongole. Nzambe ya Lola ezali pamba te papa, ezali pamba te tobengaka yo mosungi ya mabota mozalisi ya bikelamu nyonso aose. Papa tala pasi ya bakongolais, pasi na biso lumbi solo. Ça fait 20 ans que bakongolais bazali ko endurer bao baza na kati ya mboka na bao pe bazali banda na kati libanda pe lokola po pasi ozali ko affecter ba ndeko biso bazali kuna automatiquement pe bazali ko affecter biso. Papa na ye pa na yo nzakomba pesa biso ba stratégie po mayele ya mutu ekomaka na suka, mayele na biso bato ekomaka na suka. Papa awa nazosolola na yo lokola mwana aza kosolola na papa na ye. Oyo ezali losambo na ngai mwana epa na yo papa. Pesa biso ba stratégie, pesa biso makasi po pamba te biso moko tokoka etumba oyo te. Baenemi baza na nyonso, baenemi baza na nyonso, me nayebi ke yo oliberaki Jericho kala na bato mine 4 personnes baliberaki Jericho papa. Papa zala na biso leka liboso biso bana na yo tolanda na sima tozotalela o papa. Nayebi ke mutu na mutu azali na mutu azali kotalela, me ngai malgré nayebi ke bitumbeza makasi, me nayebi ke yo Nzambe olonga kaka jour ko décider kozala na biso munguna akopakataka mbangu papa. Yokela biso bakongole bawa pasi eleki, pasi eleki tokufi mingi, tokufi mingi, souffrance ezali kwa continuer. Pesa biso ba stratégie papa, salisa biso toza na besoin na yo na kati ya bitumba oyo, na kati ya tumba oyo papa. Continuer ko garder bakulutu bo basali ke biso peto kota na nzela oyo ya ko dénoncer mabe nyonso ezali koleka na kati ya mboka na biso. Yo moko yebi bango bo bafungola nzela. Continuer ko pesa bango makasi boanya pe mayele, continuer ko pesa bango pe ba stratégie papa po bakumba biso bamema biso tina libération mboka oyo pesa biso, mboka oyo otikela biso papa, mboka Congo. Nake otika ba Congolais nyonso na kati ya mboka na yo papa. Sunga Congolais partout esika azali. Longola biso ko banga parce que ezali arme munene o Satan sali ko utiliser. Longola biso ko banga papa, pesa biso ba cœur de lion so peto kende ko bunda ka lokola ba nation msusu etinda ka ba jeune na ba ko ba ko bunda papa. La jeunesse congolaise basi mibali pe lokola bozana kati ya mboka, ba bozana kati ya mboka ya Congo. Ceux qui peuvent la déterminer, pour mettre hors d'état de nuit, ba Rwandais oyo, na ba Ougandais, ba païens so basali ko sala biso boy, boy bagé, to continuer ko souffrir, boy bagé to continuer ko souffrir. Parce ceux qui ba bazo sambela, ba sambela,
bosa bela nzambo ya solo bolo nzambo ya solo tolo nzambo ya solo to nzambe akendeki penza ko libérer bana Israël na kati Egypte on a ndako ko salisa biso po tolo ngetumba oyo en tout cas bateko nanga ba congolais na kanisi na komi na suka to komi ko chiter déjà en tout cas na sepeli mingi na ma ye on a partagé na bino bon partager encore bandeko nanga massivement na zo la ba commentaire na bino na biki na zali moto naza moto je peux me tromper na kiko silika na kiko mikosa mais va faire part na bino na zo la ngo en tout cas na zo la ba commentaire na bino Nzambe a continué ko garder bino sika nyoso bozwami et que Dieu continue à bénir la République démocratique du Congo. En tout cas, toza bomoko ingeta la lutte continue. Bye.